Papa Patrick. Mikolo naolinga oyoka papa. C'est un quartier. Eh, boni. Bien. Apparemment on dirait pe telemaka mingi. Boni yo. Eh, na tosala nga ka boye yaya. Na mikolo na posa obota. Eh, mibali ezoya te. Mibali na poto pasi naluka ata mwana na ngai. Oyoka soni ba osente. Na bebe na ngai. So nayoka soni ba sente nga. Eh. Yo boye na poto bato bayokela soni. Bato babotaka na bango bakipaka te na bandako tomonako omona mwasi na mobali bafandi babotisi bana kombe babalana na bango te oyo eza kini te a bato babota na bango bayebisaka basente nga nango aloba eh, yo boti mpe te eh. Nanu te. Ozomona tosala na makambo kaka naza ya mobali te, ye mpo oza mwasi te. Occasion yango yaya, tobotani na biso, toboti, ale toya kobalana na biso nsima so Nzambe. Yo boyi na nga. Te, nalobi kaka na ndenge mabe te. Apparemment ondiro mpo ozala te.